Merci, tolingi to mi se presenté. Ba komo na biso. Oyo ye, oyo nga. Soye za biso te. Bo sinele biso. Na mukuse nga ba bengi nga papa njinji la mouche ami Fidel. Après Dieu c'est le meilleur ami c'est la mouche. La mouche. Na mukuse nga komo na nga burik. Telante la tata te mama te mwana babota na deception mtu baba magi chasa mbimba kufate. Eza no poste no preno sibrino. Bon merci yaya. Biso na quartier biso la tovanda ga mawaple. Mawaple. Sembule beti. E iba biso ba pont. E sika o quartier. E koma ga neyan. Ba yan ka quartier ba komisa ngo jenda na bango. Oyo ga mukongo ngambu. Descend. Mukongo ngambu. Descend. Ngape na zalaki mpiaka na bi kufa soni mona pa. Pasi. Ngape na kota na shida te. Na koti. Nga na matisi to. Natali Santa ba kilia Natali Santa na nga. Na matisi to. Oh. Ya mado 300 millions to descend. Ya mado 300 millions to descend. Natala tata moko yambangu na mkongo nange. Wow. Na bandu kacha hii. Na dao kacha hii. Na komi na katikata my sentence. Sante sifu kite linga. Tala mbo. Uto memi na makolo bien. Natala mbo. Eh. Bo kine ba soda. Babi eh. Bato. Bake na nabamu msikate. Esiko timbeli. Esika bo sila na ye. Abandu ko sengi mbongu na katikata my. Hii. Changalar. Changalar. Noga papa ba minga preme langaj. Acha. Na lebi na sa acha te changalar. Papa kota lo boko na poche kraya ko pesa nga mbongo misa carte ne longi. Papa présenter na train. Na futa ka te. Na mutuka. Na futa ka te. Bon na futa na mukongo. Mukongo yo. Nga na bi papa. Le rôle au salaire droit ya l'armée. Nga pe na zo salaire droit ya mutuka. Ye ba ka ngo bien. Soko mati mutuka. E si ka nyo so mutuka. E kufa. Ba tu ba sala ka ni. Ba kita ka. Nga pe mukongo kufa ya. Papa sala la salaire na kosa na kipongo. Kipongo lo vungane na maye. Aki la faute. Ya mona yanga na bete ki TV de loterie. Deux fois. Première fois la ki visa. Ya ruchuru. Na mitori kwa. O ya de toi tata ku ni kushe na odiete. Na tegele mswahili. Na bete deuxième tour na gani visa. Ya Canada. Na koma na Canada na ki kuta confisque la Bible. Ba pasera mindele na batu mwindo. Ba yo kana ke. Ba noir ba dikare. Comment expliquer? Ils sont tous. Ba kretien. Totang la Bible. Mais na Bible so fulo kuta. Mindele mindele. Oyo kamache Mundele Lik Mundele Jean Mundele Yaya Bible sigue bima Eza peno fongoli boy Kabo ngo verse 3 Wo evolue Ou ka se verse 8 O continue Manja ou verse 4 Bongo yo ke fanji se lo bakanza Ya mona yaya Bana batanga na français bala mkana fusi Ok bonjour papa Bonjour Papa aujourd'hui tu parti pour travail J'ai pas Papa donne moi 1000 fois j'ai mangé le dolé On te donne même 10 dollars Qu'est-ce que c'est Mwana la mga 5 et 30 mis le dipote Yo na sele le mongo de ba pare. Ora tata tata. Mikata mana ngo ngo vide tsana tseta ngot. Papa chon zeta bi mandoki. Quel jardin zeti? Yaya. Ya mona ka bomba bomba. Mabe. Kena pote. O kuta basi ba swana na français avec congrès. Est-ce que tu parles avec moi? Tu les connais? Qui est qui? Bidje. Merde. Qu'est-ce le mbau? Basi na basi ba swana na lingal. Na li puta na tol. Wana koyoka. Mama eh etule mwasa paga chuma akota libala nyongo dido bie quel comportement bana batanga na français ba finga na français bana poto ba finga na ba bimisa ba gromo et toi dégage pas de moi putain c'est qui enfoiré so. Na songo yoka merde mais kené paga chuma c'est le mbau bana français ba bité ba finga na ba geste Ali nga fingam ni nga tambunzu na français do ko mu wana mwana te mwano bon merci numéro na bisa téléphone ya ngoyo 090 330 090 350 33 63 090 350 33 63 deuxième numéro 081 400 prince 24 207 soirée tout yo ko tout na bisoki merci yango yo ka balobi bela malaria bele morai buka na colonne fait le drone malade, malade le gima kwanza na sentiment zake so remarque mutambongo kwanza na français mutambongo so kwanza français zanga te oyo ka ou ça pique oyo ka merde ça fait mal mais kené ba quartier wan paka chuma bana français ba habité ba papa tana miso bana kwanza saint andrés o ka matondo colonel Okene class et c'est donc quand ça y est battre le bon que le wap basi ba kwanza ka stratégie
Soye mwa sa nga kwanza. Madu, madu. Ok, sandute. Elo wa bendita. Elo wa benda. Eye ba nagati. Bonga na yebi. Ya ya. Ya ya. Unangani. Nini. Elo re sala nga pasi. Elo wa nini. Ya ya sale exame de costa. Bana basi mi balama kampani ya kumbi mflori babunga na kalabakuta. Ya ya, baya mana na fosi. Baya mana batu, batu na banifo skoleur. Bonjour Angel. Bonjour mi Claude. La copine sa fait bye. Maintenant vous êtes à quel endroit? Oh non, je sois campi. Je sois ina, je sois ici, par-ci, par-là. Mais raconte à bana basa para juba mi konga. Kumbu. Mi balé babunga na kalabakuta. Ya ya, baya mana na nguasuma. Oyoga eh, matondwe. Matondo kale. Okoma na bana kombio bongo pichen bokabwana baninga batuni mi faut scolaire bango batuni mi faut des enfants mwana 14 na paga jo na bana mi 5 kota ko cela 30 ans akolega papa tabulei alege rosoro na bana sege rosoro abota na baduti c'est pas ça c'est ça wa ya mona ka patron biso basi ba komisa biso bande sensei biso to bula ka bango balia ndeto zabo iso to buli tanto kenanda to ke flexe. Et toi, n'as pas tu fais ça mal à mon côté. Toi, banana, ma solana, maman. Maman, je suis caïna, la subic. Toi, bani, rapport, rapport, n'a le bas comme n'a le bas comme. Ce qui n'a fait c'est au lali. Si vous avez une communication, bon, moi je fais tant, mais madame, tu rappelles sa patronne. Appelle ça reflexement. Oh, la bande à la rapport. N'a rapport. Oh, la chbacanaïna. Toboraki, amouteillage. Et ça rapport. Et ça rapport. Oh, bah, comment il est tensionné. Bye bye, thank you. It's bad morning. Okay. Natinga patron, na kubomba te. Mama na bana ya manga na ndaku na système lettre alphabétique. Soki na pia demande moi quelle lettre? Lettre X. Ami bloqué. So mego touche ne me touche pas. Aujourd'hui tu dors fin. So na sega madame, j'avec 20 dollars. Mama yo ka koma 20 dollars à changer lettre. Webe koma na lettre ni. Lettre V. Bah, vete bandobim. Oh, mon mari, quand il n'est pas là, mon cœur est brisé. Chéri, quand il n'est pas là, moi, je dors. À cause de quoi je vais tomber.